Shalom, shalom, peuple de Dieu. Tika Nzambe a monabiso, Nzambe a salabiso subolamu, nakati na présence na ye, na bondio na bolingo na Nzambe epa yo ozwami, tokomi na moma oyo tokotaka nakati ya présence na Nzambe, nakati ya prière, yango na bondio na bolingo na Nzambe epa yo ozali, enfin que biso nyonso tokwa koba kozala branché, connecté, pona lokumu na Nzambe, afin que Nzambe azo lokumu na nyos na kati ya bomwe na biso. Yango bime dans le Seigneur na bonyo na bona Nzambe ko partager moment oyo elongo na bandeko mususu baza na répertoire na yo, afin que biso tozala branché na présence na Nzambe po na lokumu na Nzambe. Ya solo bien aimé ko poussa na présence na Nzambe eza bien pour na tinya na biso. Yango esengena na yo tosala musala ya ba évangéliste, enfin tokwa koyeba ko partager moment oyo elongo na bandeko mosusu, enfin que biso nyonso tozala béni na part na Nzambe, biso tomona lomboko na Nzambe na kati ya mokona lelo. Yango na bondio na bolingo na Nzambe ko partager moment oyo elongo na bandeko nyonso oyo baza na répertoire na yo, enfin que to bénéfice na part na Nzambe. Tika Nzambe apambola biso ya solo kopusa na epa ya Nzambe. Nzambe nde asalaka biso bolamu, Nzambe nde alekaka na koba kobundela biso. Yango bien-aimé dans le Seigneur na bondio na bolingo na Nzambe, tika ete Nzambe akwa komona yo epa yo ozwami. Nzambe asalo susu bolamu parce que toza liboso na ye pona lokumu na Nzambe. Bien-aimé, toza koba kopusa na lisusu na kati ya maloba na Nzambe pona tina ya koba kotanga verset oyo pona esunga biso tokota na kati na mozindo ya présence na Nzambe. Nalingi tozwa maloba na Nzambe na kati ya mukanda na Nzambe, na kati na mukanda ya Psaume chapitre 84, et kuna totanga maloba na Nzambe nini Nzambe azona na biso na kati na Psaume chapitre 84 verset na yango 11. Makomi elobi na biso boye: mieux vaut un jour dans tes parvis que 1000 ailleurs. Je préfère me tenir sur le seuil de la maison de mon Dieu plutôt que d'habiter sous les tentes de la méchanceté. Oh, alléluia. Nzambe na kati ya maloba na ye et na kati na moko ya bana ya bakore bango bakoma livre oyo ya Psaume chapitre 84. Alobi ete vaut mieux un jour dans ces parvis que 1000 jours ailleurs. Eza malamu kozala na kati ata jour moko na présence na Nzambe ke kolekisa ba jour ebele libanda na présence na Nzambe. Et bien aimé, Nzambe wana o asalaka malamu. Bien aimé, kopusa na epai na ye eza pona tina na bien na yo, eza pona tina na bien na ngai. Yango bien aimé dans le Seigneur, na bonyo na bolingo na Nzambe, afin que to poussa na vraiment na kati na présence na Nzambe, afin que yo na ngai to kozala béni, oh to mona kembo na Nzambe na kati ya moma oyo toza liboso na Nzambe. Yango na bonyo na bona Nzambe epa yo ozali ko partager moment oyo, afin que biso no tozala bénéficiaire ya maloba na Nzambe na lokumu na ye. Bien-aimé, toza ko réaliser présence na Nzambe kati na biso epa yo ozwami na bonyo na bolingo na Nzambe, toza ko réaliser présence na Nzambe nalingi o banda ko ba ko contempler monene na Nzambe na kati ya bomoi na yo na kombo na Yesu Mesia. Nalingi ka ko bana ko ba ko contempler monene na Nzambe na kati ya bomoi na yo na kombo na Yesu Mesia. Azali Nzambe malamu, azali Nzambe abongi na kemo. Na bondio na bolingo na Nzambe yo bana ko ba ko partager moment oyo elongo na bandeko mosusu baza na répertoire na yo. Na bondio na bolingo na Nzambe ko sala musala ya ba évangéliste, Nzambe wana akokanisa yo pe akosala bolamu. Oh bien-aimé dans le Seigneur, banda ko ba ko inviter bato na moment oyo, afin que
tolekana ko bako bénéficier na part na Nzambe bana ko bako inviter bato bien-aimé dans le Seigneur Nzambe wana akotika yote akomona yo pe akosolo malamu bien-aimé na vie na biso ya ve ezala makambo mususu okoyebisa Nzambe kanisa ngai mais Nzambe akokanisa yo na nini bien-aimé yango nazobona ya bolingo na Nzambe Ogo simba kaka screen ya phone na yo pona ko ba ko partager moment oyo na bande ko mosusu enfin que to bénéficier na maloba na Nzambe bana ko ba ko réaliser présence na Nzambe bana ko ba ko contempler bonté bolamu na ye na kati ya bomo na biso. Oh alléluia Seigneur Jésus-Christ ozali Nzambe maramu ozali Nzambe bongina kembo. Alléluia, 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 Seigneur Jésus-Christ. Lema na yo na be lema na yo na be lema na yo Nzambe nanga. Oh banako bene maliboso na Nzambe. Alléluia, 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 Seigneur Jésus-Christ. Nabe limanayo Nzambe nangang Nabe limanayo Nabe lema nayo Nabe lema. Yesu ye kopesanga moyo Yesu aye wanase Yesu aye kopesa bomo. Nzambe apambola yo sisa Julien Njeza pa yozali Nzambe amona yo na moma oyo otozokusa na présence na Nzambe bana ko bako réaliser présence na Nzambe bana ko bako mona combien Dieu est bon sanjola unaye kulusu kunaye akuferi batomya benyoso. Oh, oh Nzambe, nani akokanya yo Yoshua Masia, yawe na tomboli yo, na kati ya mokona lelo, na kati ya vinanga, na kati ya ba organi nyonso ya vinanga pe, na zoko tombola yo papa, po etozali Nzambe. Oh, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Bien-aimé banako bakokota na mozindo. Jingangai lo bombangai Yesu. Golunga yo yo mutula kinga. Oh, alléluia. Bien-aimé, soki ovandi ozongi kati na yo, bunzambe kati na yo, ekotombola yo, kosanjola. Monene na Nzambe. Koloba ete Nzambe nde aza malamu. Koloba ete Nzambe nde abongi na kemo pe bongi na masanjoli. Alléluia.
Alléluia, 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 alléluia. Bien-aimé, nalingi obana kotombo la mongongo. Nalingi obana koloba nzambe merci. Nalingi obana kobete nzambe lelo na monyango na ye pona kotombo la kombo na yo. Loba nzambe na pambolo poete malgré sika yo zwami ozana présence na nzambe. Malgré sika yo zali oza konda otombo la moni na nzambe. Nalingi obana koba kopambo la nzambe. Loba nzambe na sanjolio. Loba nzambe na glorifier kombo na yo. Loba nzambe lokume zonga kaka bolpa na yo. Loba nzambe santo pesingai. Ezana makasi na ngai te. Yebisa nzambe lelo za kote le moza koloba. Eza makasi na yo te. Bien boni ebe na bato. Bazana bopito. Bazoluka batelema. Bazoluka bakumisa nzambe. Me bazokoka te. Me yo nangonga oyo oza koloba nini pa na nzambe. Nangi oloba alléluia moko ya malamu liboso na nzambe. Nangi opesa nzambe merci moko ya malamu na motema na yo. Bien aimé, you don't know what is going to happen after this prayer. You don't know what is going to happen tomorrow. But we need to give the best praise to God. We need to give best, oh hallelujah to Almighty God. Say something about your free, about your future, about your kids, about your oh husband, oh your wife. Oh banakotombo na kombo na Nzambe. Kotinga yo, melayo. Nzambe na nguya pe, na ye na koloba. Ozali Nzambe ya vie na ngai. Ozali Nzambe ya ministère na ngai. Ozali Nzambe ya libota na ngai. Ozali Nzambe ya bana na ngai. Ozali Nzambe oyo ozopesa ngai. Ozofongola ngai ba porte bekuke Nzambe yango na ye Nzambe pona kotombola kombo na yo. Nzambe makomele na ngai eloko nini Nzambe oyo ekokabola biso na bolingo na yo kozanga tokozwa pe. Nzambe loko moko te. Nzambe na bikamwa papa na ye pona kotombola kombo na yo Nzambe na ngai na motema na ngai naza reconnaissant. Nzambe osali mokili pendant 7 jours. Mokolo lo Nzambe ezaki mokolo yo Nzambe ozwaki repos. Opemaki Nzambe yango nga na ye Nzambe pona kotombola kombo na yo. Yango Nzambe nga na ye pona koba kosanjola yo. Yango Nzambe nga na ye pona kobete Nzambe papa. Oh moto moko te Nzambe akolongola ngai Nzambe na présence na yo. Moto moko te Nzambe na bikamwa. Oh asalaka malamu papa. Mais yo salaka au-delà de toutes les choses. Yango te Nzambe nazotombola yo papa. Na ye Nzambe akopambola yo. Na ye Nzambe akoba ozali Nzambe malamu. Oh Nzambe na bikamwa. Yango oh Nzambe piso meza kobisa ngai. Vaut mieux un jour dans tes parvis que 1000 jours ailleurs. Nzambe na ngai. Vaut mieux un jour dans tes parvis que 1000 jours ailleurs. Nzambe yango na ye Nzambe akoloba te kolo kaka epai na yo Nzambe nde solution ezali kaka epai na yo Nzambe nde makambo malamu ezwami kaka epai na yo Nzambe makomelo bio te Nzambe. Maudit soit celui qui s'est confié à l'homme, mais béni soit celui qui s'est confié à l'Éternel. Béni soit celui qui s'est confié à l'Éternel. Béni soit celui qui s'est confié à l'Éternel. Oh, dont l'Éternel est son appui. Dont l'Éternel est son appui. Oh, dont l'Éternel est son rocher. Sambe, yangona yekolo, ya konguma merayo. Yangona ye Nzambe akosanjelo mokoksi na bilaka. Yangona ye Nzambe akotombola yo. Nzambe oyo ngana ndimela. Nzambe oyo ngana za kosalela. Nzambe oyo naza kopusa na Nzambe.
liboso na yo mokosi na bilaka pe na ye nzambe akoloba papa lokumu ezonga kaka bobe epa na yo yawe masanjo ni nzambe ezonga kaka bobe epa na yo nzambe na bikamwa pere nga na ye nzambe yesu yakoba kosanjo na yo nga na ye nzambe yesu papa yakoba kotombola kombo na yo parce kozali nzambe malamu nzambe na bikamwa pere ozali nzambe olokotaka bato babwaka nzambe osalaka malamu na bao baza koluka yo nzambe papa kaka nde yo nzambe oyo opangusaka pinzoli nzambe na kati ya pepe na yo nzambe yango na ekolo nzambe ya kosanjo na yo na ye nzambe yakoba kotombola mokosi na bilaka po ete ozali nzambe malamu nzambe na nguya père de gloire nazotombola yo nzambe nazopambola mokosi na bilaka naza koloba ete ekolo na ngai père de gloire yo nde ozali nzambe malamu yo nde ozali nzambe mokosi na bilaka père de gloire nazotombola yo nzambe mosantu na lola natomboli yo mpe nasanjoli yo. Alléluia Seigneur Jésus-Christ, alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur nalingi tobondela epai na nzambe bien-aimé tala vie na yo mwa passé lekaki mais tokolti na kati na mwa mosusu mwa oyo ezali mwa ute nalingi obondela nzambe loba nzambe nabali ko bakotika mwa na se na loboko na yo loba nzambe atambola na yo loba nzambe azala na yo bien-aimé loba nzambe amonisa makati na yo alongolo na kati na makambo na mabe makambo nyonso kopesa nzambe lokumu te loba nzambe epargne ngai nzambe longola ngai na kati na yango mpona lokumu na yo bien-aimé tobongela komisa haleluya nzambe naza koba korekomande mwa oyo nzambe ya uti na se na loboko na yo papa nakotambola nakokende nakomata na mituka oyo esami na maboko na bato mpe me nzambe moto apesaka protection ezali yo yoshua masiya nzambe yango na ye epa na yo pere po ete nzambe yo opesa ngai oyo ezali protection nzambe yo bomba ngai obomba foye na ngai esika nyonso nakotambola esika nyonso ngai nakozala nzambe nzambe esika ngai nakozala nzambe nazosenga kaka bobo epa na yo nzambe tika ete nzambe yo lekala koba komonisama nzambe nango ya père de gloire yango naza kosenga bobo epa na yo nzambe kozala mosika na yo nzambe ezali kufa me yawe naza kosenga mwa oyo nzambe nazotika yo na sina loboko na yo nzambe naza na bosenga na yo papa nzambe oyo nyonso nga nakosala kolo nazobela kaka bobo epa na yo nzambe monisama sembola loboko kolo na kati ya bomoi na ngai Seigneur Jésus-Christ parce que ozali nzambe malamu mokosi na bilaka nazobela yo nzambe yo ndo monisama pesa ngai makasi nzambe na kati ya mwa oyo nzambe pesa ngai makasi nzambe na kati na mwa oyo nzambe nazosenga kolo yo visite ngai na kati ya mwa oyo nzambe papa olobi ete tu diras une chose et la chose sera établie mitambe nyonso bapiège nyonso omonguna tie mpona ntina na ngai mpona ntina ya pepe na yo nzambe naza koloba ete nzambe papa eza koeshue na kombo na yesu mesiya père roi papa mwa oyo nzambe ezala mwa esimba mabolo epa na yo mwa oyo nzambe na bikamwa papa namona nkembo na yo nzambe papa I can say God I need to see change to come through to my life nzambe nalingi chance ya mambo kwekotela ngai nzambe na kati ya mwa oyo nzambe papa bunzambe na yo kolo kozo esika kati na bomoi na ngai nzambe papa tambwisa ngai kolo na kati ya mayele na yo papa tambwisa ngai nzambe na kati ya mayele mokosi na bilaka ya opesaki sagesse epai ya Salomo
na ye nzambe pe opesa ngai nzambe na bikama kolo oyo ezali nzambe sagesse mpona koba kotambola nango nzambe na oyo nyonso nga na kosala nzambe nazosenga bobe epai na yo nzambe eshek nzambe ezala mosika na ngai nzambe papa kozanga kolo ezala mosika na nga bokosi na bilaka yesu mpona lokumu na yo dans le nom de Jésus-Christ, alléluia. Bien-aimé nangi, au bon pour la tire la vie na yo. L'aime sous oyebite bien-aimé, makamoni e comme la kabiso na kat na santé. Tangu toza kokola, obola mukomona lokoleza esali passe. Mais oyebite ndeni eli. Mais za pour la tire la kokola. Bana ko bi sanzambe. Santé nanga, Nzambe a protégé yo. Le Nzambe santé nanga protégé yango. Le Nzambe ba maladie ko cause la maladie à cancer, maladie ko cause maladie à diabète, ba maladie ko cause maladie o Nzambe ezo pesa lo kumuté le Nzambe épargne ngai. Bien le Nzambe a épargné yo. Ezala bana na yo, le Nzambe maladie moko oyo kokozala contagieuse Nzambe a épargné yo apesa yo santé ya malamu bien-aimé soki na kati na hôpital okomona bato baza kolela okomona bato baza komitungisama po ete bamereshe balobeli bango eloko moko boye elongoli kimia na mitema na bango o travers ya liloba moko boye medecin ayebisi ndeko alongoli na kati na kimia amonika kokufa amuka vile comme ya bakisi menangi obondela nzambe loba nzambe épargne ngai santé na ngai ezala malamu loba nzambe épargne ngai santé na ngai ezala malamu parce que soki santé eza malamu okosala nyonso olingi kosala soki santé eza malamu okosala nyonso olingi kosala loba nzambe epesanga santé ya malamu loba nzambe apesa yo santé ya malamu apesa yo kimia na motema na yo bien aimé tozobonela komosa lelo ya nzambe nekosenga bobo epai na yo papa nzambe santé nde yango naza kosenga bobo epai na yo nzambe nde santé nde naza kosenga kaka bobo epai na yo nzambe tika ete nzambe santé ya malamu kolo ezwa esika na kati ya vi na ngai nzambe papa na butu na moi nakozala esika nini nzambe nakokutana bato nini nzambe oh Père de gloire, virus mon côté nzambe et affecté ngai affecté bana nanga et affecté molonga nanga nzambe et non comme côté nzambe la bikama papa naza kosenga kolo pesa santé malamu kolo na kati ya bomoi na ngai nzambe pesa santé ya malamu kolo na kati ya foyer na ngai nzambe peuple na yo batiki nyonso na moment baza na kati na connexion na kati na moment oyo nzambe yango naza kosenga nzambe tika ete kolo yo pesa nzambe santé ya malamu nzambe na peuple na yo oyo toza na bango ya connexion na moment oyo oyo bakonela biso nsima nzambe pesa bango santé ya malamu kolo yesu mpo na lokumu na yo dans le nom de Jésus-Christ alléluia bien-aimé na le Seigneur le musu na vie na yo ozolamuka ozotambola le musu ozokende mosala le musu oza na ndako ya libala mais le musu oza na mosala mais oza na yo na bomoi te bien mais esika bomoi ezali atmosphère mosu ezalaka na esika wana bien mais alingi ozonga kati na yo bondela nzambe loba nzambe yo nde ozali bomoi ya seko loba nzambe naza na bosenga ya vie esika nga nazali esika naza kotambola eza na mosala eza na ndako na ngai loba nzambe naza na besoin ya vie na yo ezwa esika kati na biso makambo toza kosala eza na vie tobondela komisa leloya nzambe na ngai nazobela kaka bobo epai na yo nzambe yawe tika ete nzambe yo pesa ngai vie na kati ya ndako na ngai nzambe yawe esika vie eza te kolo esika vie eza te nkolo
esika vie ezate nzambe nazosenga pesa vie na kombo na Yesu Mesia papa na kati nzambe ya peuple na yo nzambe partout na monde entier baza kolanda biso Seigneur bazangi vie na kati na bango na mabala vie ezangi kati na bango na kati na relation vie ezangi kolo nazosenga pesa vie Seigneur dans le nom de Jésus-Christ Zambe pesa bombo ikolo epai vie ezate nzambe koswa na tango nyonso na esika moko papa vie ezate nazosenga kolo pesa vie Zambe esika koleleza tango nyonso vie ezate na esika wana na bonde yo Nzambe papa tu es la vie Seigneur ma communauté bien tu es le chemin la vérité et la vie Nzambe pesa vie epai vie ezate Nzambe bato ebele baza kosala soki asimbi mbongo eza kobunga mbongo eza kokende na badepense ebele mpo na ni vie eza te me naza kosenga yawe na bikamwa pesa vie pesa bomoi yawe pesa vie na kombo le Messie alléluia Seigneur Jésus-Christ bien-aimé dans le Seigneur apôtre Paul aza koloba soyez mes imitateurs Christ oyo biso tozolanda tozoko imiter de Christ nalingi epai ozali loba Nzambe yo représenter Jésus oh esika nyonso kokende c'est God allait to represent Jesus no demon no devil but I need to represent Jesus epai yo kozala o représenter Jésus na elobeli na yo na etamboli na yo na kosalela na yo loba Nzambe na représenter yo partout nga na kotambola partout nga na kozala na ndako na ngai na musala na représenter o Jésus nazala représentant na yo na tatola yo oyo za kosala na bomoi na ngai na bomoi ya bato prions au nom de Jésus-Christ alléluia Nzambe naza kosenga kolo tika ete na représenter au Christ na kati na behavior na ngai na kati na caractère na ngai Nzambe esika nyonso nga na kotelema Nzambe papa na représenter au Christ God when I'm going to speak God let my word oh God Jesus come out from my mouth God I need you and to represent you about my behavior oh God every I'm going to say God let people know this is the Son of God Nzambe na bikamwa naza kosenga bobo eparayo yawe yaka Nzambe na représenter yo na kati na musala na kati na bakamarade na représenter yo makomi na ngai Nzambe oh na kati na batu nyonso babotami na kati na basi mais Jean-Baptiste est le plus grand parce qu'il a présenté Jésus. Il a dit voici l'agneau immolé qui ôte les péchés du monde. Oh Nzambe na bikamwa papa Eliezer tanga zu Rebecca pour ne commémorer du bosso ya Isaac Eliezer a représenté oh Isaac Eliezer a dit oh voici Isaac oh ton mari oh Nzambe na bikamwa na ya kosenga Nzambe salanga ngolo na présenter yo na ba nation na kana ba nation batu ba yeba yo batu ba zonge para yo batu ba tongi sama na katne sengo bobele para yo Nzambe oh Nzambe na bikamwa père na zako bela bol para yo parce que ozali Nzambe malamu alléluia Seigneur Jésus-Christ bien-aimé tala Jésus il est assis à la droite du Père il intercède en faveur de toi et en faveur de moi. Il nous a donné les manteaux de l'intercession. Il nous a donné les manteaux de l'intercession. Plusieurs personnes sont guéries par toi. La parole de Dieu n'a prié aux okosala. Batebe bazakobika. Na munoko na yo. Na prié aux okosala. Bazakobika.
nalingi obondela nande komoko aza na kati na hôpital nalingi obondela mpo nande komoko aza na hôpital aza korespire na kati na basor na kati na batio na baoxygène balingi balongolo meme ata baoxygène mpo akufa loba liloba moko nzambe azonga na bomoi loba nzambe mwasi ozinga abota malamu loba nzambe moto apase na opération eleka malamu loba nzambe moto azolela amona nkembo na yo abika tobongela komisala oyo nzambe naza kolela bobele epai na yo seigneur yawe tikete nzambe ndeko moko na kati na hôpital na kati na baoxygène seigneur nzambe papa na ye na kosenga bobele epai na yo yawe tikete nzambe yo ndo lekala ko bakomonisama nzambe na bikamwa papa nzambe na bikamwa papa naza kobela bobele epai na yo nzambe yawe tikete nzambe yawe yomonisama naza kosenga nzambe mokolo ya lelo nzambe yawe na kati ya bato baza kobondela nzambe na ye mpo moto moko kobika nzambe na priere oyo toza kosala nzambe tikete nzambe obana ko bakobikisa obana ko bakobikisa nzambe guérison nzambe na kati ya bombo na bato wana nzambe mpona lokumu mokosi na bilaka bien-aimé makomelo bie te nyonso ekoleka na yango me maloba na nzambe ekoleka te loba nzambe na ngai naza kosenga kaka bobo epai na yo loba nzambe aleka bongo nakoba kotilize biso na kati na moma oyo na kati na maloba na ye na kati na prédication lelo loba nzambe yaka olobela biso loba nzambe atilize ngai loba nzambe atilize yo po ete matolo eza kofungwama oyoka ainsi dit l'éternel loko nyonso ya nzambe te ezala mosika na kombo yoso mesiya tobongela komisa lelo ya nzambe naza koba kotombola yo na kati ya moma oyo nzambe yawe tika ete nzambe yo ndoleka lobongo mpe nakoba komonisama nzambe na kati ya bomoi na biso mokosi na bilaka nzambe tika ete kona ngai yo ndoleka lobongo mpe nakoba kosembola loboko na yo na kati ya bomoi na biso Seigneur Jésus-Christ papa makomi olobi ete nyonso sans toi on ne peut rien faire mais avec toi qu'on peut faire des merveilles des choses nzambe tika ete kolo utilise ngai en qualité de ton esclave nzambe afin que kombo na yo ekumisama nzambe nzambe na bikamwa papa naza kosenga yo nzambe molimo na nzambe zwa contrôle na kati na moma oyo nzambe Père de gloire mpona lokumu mokosi na bilaka Seigneur Jésus-Christ nzambe na bikamwa papa nzambe naza kotombola yo nzambe ngana kita nzambe papa yo ozala élevé na kati ya moma oyo nzambe pe tika ete nzambe yo opambola biso po ete makomelo bio ete nzambe dans leur détresse ils invoquèrent l'éternel envoya la parole et la parole guérissait. Rien que la parole que Dieu t'y avait envoyée, a fait des exploits, des miracles, des manifestations, auprès de tes enfants. Seigneur, nous avons besoin de toi. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu, prends le relève. Tambouissa, Yesu pour la lokumunayo. Ozali nzambe na banzambe, ozali nzambe. Ozali nzambe oyo bongina kembo pe bongina masanjoli nzambe kembo masanjoli ezonga kaka bobole pana yo na kombo Yesu Mesia
Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, tika nzambe apambola yo. Na bolingo na nzambe bien-aimé, na bondeli yo o partager moment oyo longo na bande ko mosusu. Nzambe absala biso subolamu. Nzambe na sengo na bolingo na nzambe, bien-aimé na ko ba ko partager moment oyo na bande ko mosusu pona lokumu na nzambe. Nzambe apambola yo sisa Judith. Nzambe apambola mama Clarisse. Nzambe apambola mosakolo Roki. Nzamba pambolo ba ser musu bazana katna ligne. Nzamba mona biso na katna moma oyo. Nzamba mona libota na ngai na katna moma oyo to sangani liboso na motote. Meto sangani ka liboso na nzambe. Nzambe apambolo mama Allegra. Nansi na comme ce Messia. Bien-aimé dans le Seigneur. Ser na biso Sharon. Hier tu venais ko rendre mon visite. Parce que a perda ki ndekona ya mobali. Alors famille na bango batoni samaki na esengo mingi na kati ya soutien lingomba. Bien aimé ntika nzambe apambola yo na contribution na yo pour na tina na yango. Et bien aimé dans le Seigneur, tozo continuer na kati na Facebook. J'ai dit tozo na intercession à partir à 16h30 kino 17h30. Invité ba tozo na enseignement pe prière. Dimanche tozo na kati ya kit na biso comme misalo kola lelo. À partir de 14 kino 15h30. Toza koluka esika. S'occuper au moni esika. Yebisa biso. Pona tokota en contact. Nabato na mususu. Pona tozonga ko sambela. Jusqu'à ce que tozera esika na biso to sambelaka. Ba pe fungula biso esika. Bien aimé dans le Seigneur. Offrande na yo. Moko na zom na yo. Tika nzambe apambola yo. Na oyo zane ko sala pona tina lokumu na nzambe. Nzambe amona yo. Bien aimé dans le Seigneur. Et ça, makambo ebena kat na vina nga na vina yo. De musu solution ezate. Le musu okende pe abatu moko boye. Okanzaki solution kuta pa na bango. Ok solution kuta ezate. Yango na epona to partager le lo. Na oyo nzambe atienga na motema. Pona nga na yo to bénéficier na part dans nzambe. Bien aimé dans le Seigneur. Nebi ke nzambe wana. Akosala nga malamu. Akosalo malamu. Parce que tango azo sangi sabiso, certainement, azane loko moko, oya bongi si pour le peuple natine nangai. Bien aimé, nazote ya kakate pour na kote ya, mais je demande l'Éternel, nzambe na te ya nini pour na libota na yo. Et son nzambe apesi nga message, yango na pour na présenter yo, na kat na message, oyo nzambe apesi ngai. Bien aimé na yebi ke nzambe wana, azama na mpona alobela yo. Et ça n'a pas kaming na katna vi na yo. Les muso solution zara kite. Les muso komi tungi seme zara kimingi. Ozo komi tuna me pona nini kaka boy. Pona rezo me na katna vi na ngai. Me pona nini boy. Bien aimé na lingi Olanda Mateya. Poete Mateya et Mati sasus kondima na katia vi na yo. Bien aimé tozo ko parler que avant de comme na mois de septembre que Nzambe asala quelque chose na vie na yo. Yango bien aimé, et ça message pour na et préparer yo. Et même na kata dimension mosusu na comme le semenci comme le Messia. Yango na bonne na Nzambe. Koleki samo mo pambate. Bien mena singlo o partager moment oyo. Même atala bande comme mosusu. O bazana kata ba répertoire na yo. Afin que biso nyonso to bénéficier na maloba na Nzambe. Tozo banda lelo et ceux qui aussi cité lelo peut-être dimanche prochain tozo continuer message afin que Nzambe apambola biso dans le nom de Jésus-Christ. Tozo maloba na Nzambe na katna mukanda ya Jean chapitre 9. Jean chapitre 9. Jean chapitre 9. À partir du verset 1er. Wana tokeneti na katina verset na biso 21. Jean chapitre 9. Verset 1er qui non a verset 21. Makomi elobi na biso boye. Jésus vit en passant un homme aveugle de naissance. Ses disciples lui firent cette question. Rabbi, qui a péché, cet homme ou ses parents,
pour qu'il soit né aveugle? Jésus répondit, ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, mais c'est afin que les œuvres de Dieu soient manifestées en lui. Il faut que je fasse, tandis qu'il est jour, les œuvres de celui qui m'a envoyé. La nuit vient où personne ne peut travailler. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Après avoir dit cela, il cracha à terre et fit de la boue avec sa salive. Puis il appliqua cette boue sur les yeux de l'aveugle. Et lui dit, va et lave-toi au réservoir de Siloé. Nom qui signifie envoyer. Il alla, se lava et s'en retourna voyant clair. Ses voisins et ceux qui auparavant l'avaient connu, comme un mendiant disait, n'est-ce pas là celui qui s'était né assis et qui mendiait? Les uns disaient, c'est lui. D'autres disaient, non. Mais il lui ressemble. Il lui-même disait, c'est moi. Il lui dit, comment tes yeux ont-ils été ouverts? Il lui répondit, l'homme qu'on appelle Jésus a fait de la boue, a oué mes yeux et m'a dit, va au réservoir de Siloé et lave-toi. Je suis allé, je me suis lavé et j'ai recouvré la vie. Il lui dit, où est cet homme? Il répondit, je ne sais. Ils menèrent vers les pharisiens, celui qui avait été aveugle. Or, c'était un jour de sabbat que Jésus avait fait de la boue et lui avait ouvert les yeux. De nouveau, les pharisiens aussi lui demandèrent, comme il avait recouvert la vie, et il a dit, il a appliqué de la boue sur mes yeux. Je me suis lavé et je vois. Verset 16. Sur quoi quelques-uns des pharisiens dirent, cet homme ne vient pas de Dieu, car il n'observe pas le sabbat. D'autres dirent, comment un homme pécheur peut-il faire de tels miracles? Et il y eut division parmi eux. Ils dirent encore à l'aveugle, toi, que dis-tu de lui? C'est ce qu'il a été, c'est ce qu'il t'a ouvert les yeux. Il répondit, c'est un prophète. Les Juifs n'écrivent point qu'il était aveugle et qu'il recouvrait la vie, jusqu'à ce qu'il ait fait venir ses parents. Et ils les interrogèrent, disant, est-ce là votre fils que vous dites être né aveugle? Comment donc voit-il maintenant? Ses parents répondirent, nous savons que c'est notre fils et qu'il est né aveugle. Verset 21. Mais comment il voit maintenant, ou qui lui a ouvert les yeux? C'est ce que nous ne savons. Interrogez-le lui-même. Il a de l'âge. Il parlera de ce qui le concerne. Parole du Seigneur. Nzambe apambola biso, nzamba monayo. Bien aimé, pas tout ce kotanga. Tozana katna thème otobimisi. Solution à tous nos problèmes. The solution in all our questions. Mark. Bien aimé, nakati ya vina biso ezana makambo oyo ezangi ozoyeba te nini ya kosala okokende wapi solution ezate oleli tango molai mais solution ezali te. Bien aimé dans le Seigneur, na kati ya verset totangi to na kati ya livre totangi ya Jean ezaki na un aveugle né de naissance. Alors Jésus a kouteni na ndeko oyo aleki na koba kosopa oyo ezalaki soi na ye na mabele, atie potopoto pe atie na elongi, atindi akende kosokola elongi na ye. Tellement que kosokola elongi pe amoni bien. Alors
et salike monde mobimba to pe quartier mobimba to mboka mobimba bakomi kolbe likambo oyo ya aveugle oyo. Bien aimé, aveugle oyo na kati ya Bible Jésus abikisi ba aveugle ebele. Mais aveugle oyo tango abiki. Bien aimé, même ata ba pharisien bakomi kobeta tembe bakomi kondimate mais ndenge nini aveugle oyo abiki. Oh bien aimé dans le Seigneur, kana ye kaka ba aveugle musu abikaki mais balandelaki bango ti mais komi balandela ti bakoma na ndako ya papa na bango batuna baboti est-ce que mwana na bino aza abotama aveugle ou bien pas? C'est-à-dire ba parents pe balobi ke ayebotama aveugle mais pona likambo oyo etali ke amoni toyebite pona likambo wana bino moko botuna ye aza mukolo aza mieux disposé pona koba kopesa bino eyano. Alléluia. Bien le Seigneur, nde sika tozuninga to partager lelo bien ba disciple batuni Jésus babi maître ndeko oyo est-ce que asumuka ou bien baboti na ye basumuka batuni maître tozomona mutu oyo mutu aza muta misa kokufa abotama ndengwana amonaka te est-ce que origine na ye eza baboti bato basumuka ou bien ezali ye moko muta sumuka. Bien, mais dans le Seigneur, na ye pona yebisa yo, Jésus répond à son qui sera ki bango. Alinga ki te ba yeba origine. Jésus alinga ki te batu oyo, ba disciple ba yeba origine. Ya mabe ya mutu oyo. E uti wapi. Ne koyebisa yo lelo. Bien, mais dans le Seigneur, ozane likamba koyeba te, pasi ozomona e uti wapi. Na zolo bana moto moko ozana bezo koyeba te nani akanga yo singa obala kate obota kate e uti wapi ozana bezo koyeba te likambo zo vivre na temps oyo e uti wapi. Mena kobisa yo okozala ignoro ebite sika makamwa vina yo uti pas na yo sika uti mais esengi oyebe place nini solution na yo ekouta. Nekobisa yo bien dans le Seigneur. Atozolela. Ataba basalo mabe. Ataba bakanga yo ndenge nini. Bationa nzungu. Nekobisa yo. Ozana besoin toyeba. Pourquoi bationa nzungu? Ozana besoin toyeba nanya salo mabe. Mena eko présenter la bonne nouvelle. Et Seigneur, oye ba place nini. Oh Seigneur, ozo solution na yo. Alléluia. Et Seigneur, ba place nini, Seigneur, ozo solution. Solution. Et ça quand la motobeka ka Yoshua Masia, Jésus-Christ. Yanga bien te invoque-moi. Je te répondrai. Je te montrerai des choses cachées. Des choses que tu ne connaissais pas. Bien comme ça yo. Oh makambo so vivre. Passion zokomona ozala besoin toyeba nanyango oya salon dengwana nanyango akanga yo nanyango oya tia yo na lizita moko boy bakunda esika nini na bi ozana besoin yeba yango te mais ozana besoin oyeba lelo et pas une solution na yo ko uta solution ne peut pas lier ko uta et ko uta pas ya Jésus-Christ le roi des rois. Le Seigneur des Seigneurs, au milieu de tous genoux, fléchira devant le Jésus-Christ. Et tout un autre confessera c'est lui qui est le roi des rois. Bien aimé dans le Seigneur, na bonne na bonne ensemble. Oh bien aimé, kota la terre. Et si kanini batolwa me pona yo, ozolela,
ozo komitungisama. Oh Nzambe, ozo nanya salanga boy. Nanya salanga boy. Nanya lukilanga ba problème oyo. Bien bien ko bisayo. Oza suna bezo ko yeba ngote. Nanya salo boy. Nanya lukilo ba problème boy. Na ye ko bisayo. Mais Seigneur to lukande solution. Solution c'est pas nani et pas Jésus-Christ. Yango Jésus ici bangobi non. Baboti na ye ba sumukate. Yemo kwa sumukate. Mais ça pour la gloire dans Nzambe. Mais ça ya Nzambe enganga na kati ya vina ye. Bien aimé, comme tu sama lisusu te. Ba tu ba salo mabe, makambo zo mona, o sorne na biso na ko bisayo. Et ça pour la gloire dans Nzambe. Et c'est réalisé na vina yo au nom de Jésus-Christ. Bien aimé, ça pour la gloire dans Nzambe. Et qui t'a la kati ya vina yo. Pour t'être le moyen dans Nzambe. Oh bien aimé dans le Seigneur. T'as la nakati ya vie. Diable. Ako pesa mutu malade. Ako kanga mutu. Nakati na ye azala makokite ako fongola yo. Ako peso ba malade. Ako ko kanga yo. Bien aimé, azala makokite ako fongola yo. Mais mutu azala makokite ako fongola yo. Ezali Jésus-Christ. Yango bien aimé ataba kangi yo. Neko présenter mutu azala makokite ako fongola yo. Ataba salio ndegeni na batna misala mabe. Mena eko bisayo mutu a frappaka. Eza Jésus-Christ. Yé des solutions na biso. Solution na kati na mikuma na onyoso. Eza kaka Jésus-Christ. Bien bien le Seigneur. Na yebi mutu moko na kati ya Bible. Na kombo ya Ribe. Mwana ya Jacob. Jacob alakela ye mabe. Mais tant que na Moïse, Moïse a ibisi yo zala côté oyo, oyo papa na loba pona yo, na zolongola yango. Bien aimé, oh j'aime l'autorité spirituelle. J'aime l'autorité spirituelle. Bien aimé, motoyo azala qui na kana malédiction, mais au travers il y a autorité spirituelle. Moïse alekina koba kokomisa sembo. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe azamala mumingi. Bien aimé dans le Seigneur komisa yo, pasi nyoso wana. Oh baloba, ezali kamotelo ka tata mwasi. Oh noko, te metozo lukande solution et pas ya Jésus-Christ. Soki makambo vina yo, omoni sandengo na komisa yo. Solution. Et ça pas à Jésus. Je lève le ciel vers les montagnes d'où me viendra le secours. Le secours ne vient ni de l'Orient, ni de l'Occident. Mais le secours vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Et Seigneur, il y a une solution à yo. Et ça compte pas à Jésus, le roi des rois. Bien-aimé dans le Seigneur. Baligi ba baby sa réputation à Jésus. Babi me moto ya bikisio yo. Azo te pas dans Nzambe te. Baligi ba baby sa réputation à Jésus. Baligi ba loba ma be pona Jésus. Baligi ba salir Jésus. Mais bien aimé, a moto oyo Nzambe kati na ye azina kat na reconnaissance. Ya koye babite. Bon, il y a sa réputation à ye. Bon, il y a salir ye. Mais na zo yeba. Soki nga na zaboy. Et zana nzela na ye. Na kanal na ye. Bien aimé, yanga zalaka reconnaissant. Bien aimé, zalaka reconnaissant. Moussa na nzambe wa bondi la pona yo. Zala reconnaissant. C'est Dieu qui l'a utilisé. Pona yo omona kembo na nzambe. Zala reconnaissant. Est-ce qu'on a reconnaissant bien aimé dans le Seigneur? Yo so pousse la présence d'Nzambe. Est-ce qu'on a reconnaissant et pas d'Nzambe? Bien aimé, c'est qu'on a reconnaissant et pas Nzambe voilà. Bien aimé, est-ce qu'on a reconnaissant? Nzambe azo sala biso malamu. Est-ce qu'on a reconnaissant? Est-ce qu'on peut se même à offrande? Est-ce qu'on peut se même à moko na somi na yo? Est-ce qu'on a reconnaissant? Bien aimé dans le Seigneur, même à ta kosale la ye. Est-ce que yo sale la kaye? Osa reconnaissant. Oh bien dans le Seigneur, Jésus wana yaki
Je ne suis pas venu pour être servi, mais je suis venu pour servir. Mais zo sali la batu. Est-ce que yo sali la kanzambe? Est-ce que vous êtes reconnaissant? Bien, est-ce que vous êtes reconnaissant? Et ça, vous avez sa réputation à Bango. Tu as sa réputation à sali na Nzambe. Mais yo, est-ce que vous êtes reconnaissant à mon sali na Nzambe wana? Et l'eau quoi ça la tana vie na yo. Vous êtes reconnaissant? Bien aimé, solution, et ça pas à Jésus. Solution, ça pas à Jésus. Et là, quoi, liboso, na kati ya chapitre oyo, ndeko oyo, oh, bien aimé dans le Seigneur, ayeba ki non, na kati ya vie na ye, batu bazolinga ba yeba, eske ba boti na ye, ou bien ye moko, habite, Jésus a dit non, et ça pour na kembo na Nzambe, et kita na kati na vie na ye. Eza pona gloire na Nzambe e ganga na kati ya vie na ye. Alléluia. Bien aimé comme sayo. Makamuni nyozo mona. Le mzozo komituna mituna. Obi makamuna ngai zo umela. Me pona nini boye. Makamuna ngai zo umela. Pona nini boye. Ne komi sayo. Ozaji na le kamba kotuna te. Mais solution. Ne te a besoin de solution. Solution ça n'est pas à Jésus, le roi des rois. Abi non. Et ça pour la gloire dans Nzambe qui dans la carte na vie na ye. Tana bato bazo salomabe na ekobi sayo. Oh yeba kaka Nzamba ndiamo nzande gloire na ye na carte ya vie na yo. Maloba moko ba maloba pour na yo mabe. Na ekobi sayo Nzamba ndiamo nzande gloire na ye na carte ya vie na yo. Oh bien mesdames et seigneurs, Nzambe wana azana besoin amoni sande gloire na ye na kati ya vie na yo dans le nom de Jésus-Christ. Oh bien mais dans le Seigneur na boni Nzambe et sengelo yeba Nzambo toza kosalela azana bomoy bien aimé dans le Seigneur Nzambo toza kosalela azana bomoy eh papa abongwani te azalo lenge moko lobi lelo pe libena libera bien aimé kosalela Nzambe wana gloire na ye kokita na kati na vie na yo. Bien aimé nazo yebisa yo. Ozana bezo kometungisa mate. Nanya sala boye. Makamango yo uti wapi. Nanya kango na singa. Mene komiso muta fongo la kanaba singa za Jésus. Muto ya kango la keza Jésus. Oh atabati muta za base ya malédiction ya vie na yo. Ne kobisa yo solution na biso. Ezali Jésus. Nzamba pambolo. Na ko partager message oyo. Nzamba mona yo. Oh bien aimé dans le Seigneur. Mutu oyo. Aza solution pour la likambo na yo na likambo na ngai. Eza Yoshua Masia. Jésus-Christ. Le roi des rois. Bien aimé na yebite likambo na seli combien de temps. Na yebite likambo na seli combien de temps. Mena ko bisa yo Jésus. Yenda za capable pour la kuba kope sa solution na katna likambo na yo. Bien mais yango le gala lobe lokwa liboso. Nzambe aza solution pour na biso. Bien aimé, to lukande solution pas à Jésus. To lukande solution pas à Jésus. Na likambo na yo bien aimé dans le Seigneur, nazo présenter au moto mosusu te. Nazo présenter au moto aza capable. Waza capable ya kosala malamu, waza capable ya kotongisa sema na motema na yo, waza capable ya kobeta frappe na kati na ngambo ya diable. Oh bien aimé Jésus-Christ, Yoshua Masia. Oh bien aimé dans le Seigneur. Bible bina biso boye. Ndeko oyo akuta na Jésus. Jésus azui oyo ezalaki soi na ye abwaki ona mabele. Apakoli yango aseni mwa poto atiango na misu ya ndeko wana aleki na koba kondima bien mais loko mibale et loko libosela lobi la solution de tes problèmes ezali pa ya Jésus nazolo loko mibale et loko mibale ndeko oyo batie poto na misu ati andimiango bien aimé baibisi ekende ko sokola na mai ya Siloé mutu bati o poto nani asimbie bible mutu bota asimbie
Mais azoko kende yemoko. Or que la Bible nous dit, dans Psaume chapitre 119, verset 105, la parole de Dieu est une lampe à mes pieds, est une lumière sur mon sentier. Et kotali sangai, et si kanyo sungana kokende, et si kanyo ngana kozala. Bien aimé, et l'autre ami balengi to partager awa, to landa maloba dans Zambie, ndeko aïba kotia foi na en action. Bien aimé, foi en action. Bien aimé, zoribisa yo, foi et gagnaka toujours. Na zolo ba kondima na yo, nzambe akolongisa yo. Bien aimé, na zolo ba, na nzela kondima na yo, nzambe akolongisa yo. Bien aimé, aboy ko discuter pas à Jésus. Malgré ça, comment on a été, les musuku tanga zeki na kana potopoto na te na misu. Azali les musuku comment na moi mu pepe so le kana misu. Mais bâtir zu potopoto, aboyite abitia Jésus. Donc foi en action, abani ko tambola, pour que nous sokola elongi. Bien aimé dans le Seigneur. Na ko bi samoto moko, na nzele ya koyoka maloba na nzambe oyo. Na nzela kondima ozo matakati na yo. Na binzambe akofuta yo. Na binzambe yangai oya pepe zola akofuta yo. Na nzela kondima na yo. Mais posez des actions de grâce. Posez foi en action. Foi en action, bien aimé dans le Seigneur. Banako posez ango. Bien aimé dans le Seigneur. Ndeko ya zo tambola. Azana kati na motote. Bien aimé, misu ya kokufa. Nana ebisaki maya silo ezabisika boy. Nana ebisaki me on a travers maloba ensemble ezotambwisa ye. Na zoloba malobozo yoka ekotambwisa yo. Ekolokalize mutu na yo. Ekolokalize loko ya yo. Poye epana yo dans le nom de Jésus-Christ. Bien aimé dans le Seigneur. Na zoloba banako poser ba action. Ba foi ya action. Ce que vous avez besoin, il y a ma botte. Bandako va consommer déjà ma couche. Bandako consommer déjà ma neps. Bandako va consommer un tiengo déjà l'andako. Ce que vous avez besoin, l'ibala. Na bondi oluka ba Mario bazana exemplaire malamu. Bandako va ko visiter bango. Pour y bander l'ibala ezali. Pour l'ibala ezoya au nom de Jésus-Christ. Bien bien le Seigneur. Tala ezana ba tu belé. Ba sasa yo na zolo balande komoko boye ezana ba te belé ba kritika na tembe kombo na yo ba vandela yango kombo na yo ba vandela yango ba do na kati ya masolo na bango eza yo nde mutu ba vandela mene ko bisa yo ba kokufa te kino ba komona nsamba ko sala kati na vi na yo na yo kiyote na zoyebisa yo Batouana, bako voyager te, bako kabona na te na yo, kino ba mono nzamba ko sala kati na vi na yo. Makamba malamu, tala obi na kati ya vi na Bible, ezana mutu moko, nzamba pekise ya kufa. Po amona kaka, makama minene, oyo nzamba ko sala kati na ye. Bien ezo ebisa yo, batu ba vandela kombo na yo, bazo finga yo. Oh, kombo na yo, et comme na centre ya makamu na bango. Oh, tokotala ye, tokotala ye, tokotala ye. Bien aimé komisa yo, bako kufate. Bien aimé, bako kabona pena yote, jusqu'à ce qui va mona. Oh, nzamba ko sala kat na yo. Maloba bana koloba, pour être nzamba corriger bango. Au nom de Jésus-Christ. Nabi bien aimé dans le Seigneur, nzamba ko sala yango. Bien aimé dans le Seigneur, ma commune obiete, na kati ya Bible, Simeon, abi nzambe na ngina kufa na ngai, zwa bomo ina ngai, zabe zwa bomo ina ngai, mais nzambe abi Simeon okokufa te. Ti yo mona mbotama ya Jésus-Christ. Oh bien aimé dans le Seigneur, ya ona zako ebisa moto moko, tana bato basali yo mabe, bato basali bakokabona yo te. Si ba mono ni nzamba ko sa na vi na yo. Bien aimé,
poser foi en action. Nazoyebisa yo Nzambe akoyekisa soni kombo na yete na vie na yo. Nzambe tozo sambela akoyekisa kombo na ye soni te na kati ya vie na yo, na kati ya kondima oyo ngana bozo yoka. Bien-aimé dans le Seigneur, banda ko poser ba action ya kondima. Makomelo bina biso na kati ya Bible. Ezaki na moto moko. Na kombo ya ama. Pardon, na kombo ya nama. Parce que ezana deux kombo esalete kokana na kati na Bible. Ama oya zalaki bras droit ya roi Asiris. Ezaki pe na nama oya zalaki chef de l'armée na ngamba ya armée ya Syrie. Siko eloko ni esalemaki. Nama abelaki lèpre. Alors atindi ki lettre pas ya roi. Roi atindi lettre pas ya roi ya Israël. Pona tina ba bonde la pona ye. Roi Israël pasola ki bilamba. Abi eske ngana zanani. Pona na kwa ko longola maladie epai na yo. Alors mon sana Nzambe Elisha. Alors biete oh King, send that person to me, and they will know in Israel we have a prophet. Alors biete nama konteni na kati ya mosali na Nzambe. Mosali na Nzambe bisiye kende komibwaka mano na kati na mai pendant 7 fois. Abani ko beta, abani ko yima kati na ye. Bien mais on est foi en action te. Mais à la fois en action, bato ebisi menama, eza simple. Mi boa kamba kaka na mai, ndoko mona kemo na Nzambe. Bien dans le Seigneur, banda ko poser foi en action. Et loko zana yango, ndeko oyo, miso ezaki akokufa. Amona na note, mais batondi si poto na miso, andimi aboyite. Bien dans le Seigneur, na kati ya Bible bato bangajaki Nzambe e Nzambe asalaki na kata vi na bango. Est-ce que yozoko engagé Nzambe na nini? Nzambe asalaka na ba perete. Nzambe asala bato babangaka te. Nzambe asala bato baza na kati ya kondima. Makomelo bisoko na di bien. Eli azosala prière soko tangi Bible. Nzamba ebiseki te Eli keno kangambula te ye moko engagé Nzambe abi Nzambe mbula ekobeta te sinon à ma parole. Oh bien-aimé dans le Seigneur, engagé Nzambe na kati ya prière na ye. Bien-aimé soki o s'engagé ozwi Nzambe o engagé na kati na prière na yo. Nzambe wana akoyokiso soni te. Nabi kondima na yo ekofuta yo. Nabi kondima na yo ekofuta yo au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, makomeza kobisa biso. Eli abitoke na Mont Carmel. Nzambe akwenda na kati na moto. Ye wana tokobuma na kati na Israël. Moto moko te Nzambe te mutabisa ino Eli tokenya na moto. Non. Engagé Nzambe atie kondimane en action. Bien-aimé na lizoyebisa yo oyo zoluke loko moko songolo bana ko poser sur des actions ya malamu. Bien-aimé okomona ni Nzamba ko sala kati na yo. Bana ko poser des actions ya kondima et Nzambe akosala kati na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, ma commune de Bisoboye, Nzambe, au travers de Jésus, a vu poto, a tient na misu. Oh, bien-aimé dans le Seigneur, et le commissato, dans le partage de la carte de Sika Oyo. Bien-aimé, méthode ya Nzambe, et ça sera toujours différent. Méthode Nzamba zo sala, na mutu moko songolo, yangota ko sala kati na ngai. Yahweh bien-aimé dans le Seigneur, Yahweh ko compara kabisote, ko compara kam Nzambe te. Oh non,
kuna l'église wana bazosala boye yo posa te nzambe azosala nga na ministère oyo azosala différemment na ndenge ministère wana nzambe na azosala na bango azosala différemment na ndenge nga nazosala bien aimé nzambe azali nzambe multi système ndenge azosala na yo eza ndenge azosala na ngai te soki otala aveugle oyo na kati ya bible ezalaki na baveugle ebele me ndenge nzambe asalaki na bango eza te ndenge nzambe asala na aveugle oyo mpo kana ye ezalaki spécial nayekoyebisa moto moko kana yo eza spécial nalobi boye kana yo eza spécial parce que méthode nzambe azosala na vie na yo yango te azokosala kati na vie na ngai nalobi méthode nzambe azosala kati na yo yango te akosala kati na ngai oh non ndenge ezaleli boye namoni ke no baleki babalibali nga nazobala te bien aimé dans le Seigneur méthode ya nzambe oyo azosala kati na vie na yo eza différent na azosala leki tala na kati ya agenda ya nzambe nazoyebisa yo na kati ya agenda ya nzambe motu na moto aza na page na ye eyo oza na page na yo na kati ya agenda ya nzambe nalobi oza na page na yo na kati ya agenda ya nzambe oh bien aimé dans le Seigneur nabi oyo nzambe akosalela yo ekolekela bato bien aimé dans le Seigneur yoka omoni soki ozwi papier opelisi yango papier epelaka rapide mais zwa koni pelisa yango koni epelaka rapide te mais papier kopela rapide mpe ekufi rapide mais koni epelaka rapide te mais soki epeli eumelaka oh alléluia bien aimé dans le Seigneur pasi na yo koumela na mpo mona nkembo na nzambe ntango nzambe akosala kati na yo ekoumela eya bato mosusu ya miniti esili na yango me oyo ya yo ekoumela yana ozo bato oza bakoni ntango tozwi moto topelisaka mpe toalimentaka bato mosusu au nom de Jésus Christ bien aimé dans le Seigneur ozali koni soki opelisaka mpe bato mosusu yango ozomona ezoumela maintenant kobisa yo solution eza pa Yoshua Masiya solution eza pa ya Yoshua Masiya nalobi na ngai amen ah bien aimé dans le Seigneur nalingi obeta ta maboko epai ozali olobaki ozali koni mpo soki opeli moto oalimentaka mpe bato mosusu bien aimé yoka na nzela ya élévation na nzela ya élévation bien aimé eza na masolo yo okutana nango soki okutana na masolo te ndenge nini okolobeta masolo ndenge bakolendisa bato mosusu yango nazoba te élévation sans histoire eza élévation te élévation sans histoire eza élévation te eza na bato mosusu otalobeki na oyo kutu okutu vraiment donc asuki akokoma donc olobi mais otali motu wana aza kocontinue nzela aza toujours na kati na vie kati na ye pourquoi koni ya moto bien aimé dans le Seigneur méthode oyo nzambe azosala moko na moko na biso eza différent yango bien aimé kolandalandaka bato te lingo oyeba o nini nzambe azosala kati na yo nini nzambe azosala kati na yo tika kolandalanda malanda ngomi bien aimé lingo oyeba nini nzambe azosala kati na yo bien aimé mutu na mutu aza na page na ye epai na nzambe méthode ya nzambe eza différent na azosala kati na yo oyo azosala kati na ngai eza différent oyo azosala kati na yo oyo azosala kati na yo eza différent na azosala kati na bomoi na ngai bien aimé ndeko oyo abandi koyebisa bafarisien abeseli qu'on appelle Jésus nde aleki na koba kobikisa ngai bible lobi ete ecreye division kati na bango bien aimé quatrième des choses na kati na esika oyo quatrième des choses bien aimé
oyo nzambe akosala kati na yo ekomema ba division na batu. Oyo kinga te bien dans le Seigneur. Nalobi oyo nzambe akosala kati na yo ekomema ba division na kati ya batu. Tala batu mususu bozana bango lokola nzambe nana pamboli na dimension mususu te yango bozana bango ensemble. Mais soki nzambe apamboli yo bato na bakotika yo bakokima yo banokoloba mabe pona yo au travers ya bénédiction oyo nzambe akosala kati na yo na kati ya croix makomelo biote ezaki na 2 miyibi na kati na 2 voleurs mais bazali ba miyibi mais moko na kati na bango avant de atabi Maître Jésus kanisa ngai tango ozonga na kati na bukonzi na yo mengai nenanga na kana yo abi ngai nenanga na kana yo mais moninga ne moyibi bakabwani yana zobie dans le Seigneur mapamboli oyo nzambe akosa na kati na mutu ezana batu mususu bako supporter ngote bakoma jaloux na yo pourquoi na oyo nzambe asali kati na yo. Bien aimé, yo teste ezoya. Nabi teste ezokoya. Tangu teste koya. Bien aimé, okomona bananyo bakozala na yo, na bananyo bakotika yo. Nabi teste tangu koya. Okomona bananyo bako soutenir yo, na bananyo bako soutenir yo te. Bien aimé, eza normal ekoya, ya naza ko ebisa yo. Neko préparer yo. Bio biete tangu nzamba moni sami. Na kati ndeko oyo et créer division ya na soloba ezana mapamboli mosusu tango ekokomela yo bato bozali na bango bien bakoyina yo pona nini mapamboli ezana yo bien dans le Seigneur na nyo loba na ndeko aza pembeni na yo loba nzambe azomema test okoyeba banane baza pona yo bana baza pona yo te yebi sande baza pembeni na yo mapambole za koya okoyeba banani baza pona bana pona yo te. Oh bien dans le Seigneur nalingina yebisa yo nyonso komona gloire na nzambe zonge kitakat na vie na yo. Bien aimé, la parole de Dieu bokabone koti kati na bango pona nini oyo nzamba sali kati na ye tala yango mapamboli ezo ya kati na yo ezana bato ebele bakoka ko supporter yango te bakoka ko supporter yango te ekomema division pona nini oyo nzamba kosala kati na yo. Bien aimé yango nazoyebisa yo teste ezokoya teste oneza pona gloire na nzambe ekita kati na vie na yo reine nzambe ekita kati na vie na yo. Bien dans le Seigneur nzamba mona yo nzamba pesa yo nabi nzambe apesa yo kanga malobala sako ebisa yo teste ezoya tango lipambo lezo na vie na yo batu mususu ekokota division na kati na bango pona nzambe apamboli yo. Bien dans le Seigneur na dernier point nalobi na tina ya solution kolela na yo ata bato bakanga yo oza na besoin ya koyeba te nani asala boye mais toza na besoin toluka solution epai ya Jésus Christ nani ya koloba na tina na kati ya foi en action bien mana koposer des actions ya foi po ete eza na bato mingi bavandela kombo na yo balobaka mabe mpo na yo mais nzambe akolongisa yo na kati ya kondima parce que kondima efongolaka baporte kondima efongolaka baporte. Bien dans le Seigneur neloko misala ete méthode ya nzambe eza différent ndenge nzambe azosala na yo eza ndenge nzambe azosala na ngai te ndenge nzambe azosala na ministère wana eza ndenge nzambe azosala na ngai te obite nini ngai naza koleka mais nzambe azosala ngai na ndenge alingi asalela ngai. Et bien dans le Seigneur naye koloba na ntina ete
ta o nzamba osaka na vie na yo et comme ba division c'est-à-dire ma pamboli moko oyo nzamba so bongisa pona tina na yo et comme ma division batu bako ina yo jalousie ekokota pona nini kaka ye pona ni azui bien aimé batu be bako kima yo pourquoi au travers ya ma pamboli oyo nzamba so ngatsaka na vie na yo. Bien aimé, cinquième des choses, Dieu est au-delà de tes limites. Nabi Nzambe azali kolo yaba limitation nyonso. Nzambe azali kolo ya nyonso. Oh, yangona benga kaye incomparable. A motomoko ta kokani na Nzambe. Motomoko ta kokani na Nzambe azali incomparable. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe otosako sambela azali au-delà de nos limites. Mutu oyo esika abota mandengwana aume na situation na mais Nzambe aza au-delà abikisiye. Bien-aimé dans le Seigneur, nazoyebisa moto moko science Nzambe aza au-delà na yango. Nabi science Nzambe aza au-delà na yango. Bila mena ligina yebisa moto moko. Et pas yo zwami. Soki ba rapport ya docteur. To résultat ya docteur. Pona tina na yo na ekobisa yo. Nzambe azo sauter yango ba rapport nyoso wana. Nalobi Nzambe azo sauter ba rapport to ba résultat ba docteur liboso ya bomo na yo au nom de Jésus-Christ. Nalobi Nzambe azo sauter ba prophétie nyonso ba lobela pona yo ya mabe. Nabi Nzambe azo sauter yango. Nabi Nzambe azo sauter likolo ya ba limitation ya famille. Il y a un blocage nyonso, il y a un empêchement nyonso, il y a un diable pour la vie na yo, nabi Nzambe aza au-delà ya yango. Oyo zo souffrir, nabi Nzambe otoza ko sambela aza au-delà ya ba situation zo vivre. Nabi Nzambe otozo sambela aza au-delà ya situation zo passer na moment oyo. Nabi na makambo zo vivre. Batwazo ko seka yo, batwazo ko tchola yo, ezala ba docteur, ezala ba papa, na zolo ba Nzambe to sa ko sambela, aza au-delà ya ba situation wana. Aza au-delà, aza au-delà. Bien aimé yango na zo ebisa yo, na kati ya Bible, na kati ya monde, ezala motu moko te. Mais kaka Jésus, oh ba qui était venez à moi. Vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Et ça, kaka Jésus. Bien aimé, mon tout mon côté. Et ça, n'a pas président dans le monde. Et ça, n'a pas roi dans le monde. Et ça, n'a pas reine dans le monde. Et ça, n'a pas ministre dans le monde. Mon tout mon côté, alors, bon, il y en a personne qui bon. Mais ça, Jésus. Abibo, il y en a mikumba na bino. Ngana koba kopesa bino repos. Bien aimé dans le Seigneur. Ya on a zoko bisayo. Oh yeba place inyo koluka. Oh ezali secours. Ozoluka secours pa ya batanganga. Bien aimé secours wana. Oh bien aimé. Ezana litoma mokote. Oh que yoza na capacité likolo na yango. Tala ba de mususu. Banguma makila bikeko. Bazo bisaye mama Yesu. Bazonguma mera. Bien aimé. Ok, kekuana yoza na capacité ya makazi kona ye. Ok, yende mutu fa nguma mera yo. Yozo kero nguma mera ye. Mais nous avons Jésus, le roi des rois. Combo Jésus le sauveur. Mutabiki sakabatu. Combo Jésus le sauveur. Mutabiki sakabatu. Ah, bien aimé dans le Seigneur. Yana yako bisayo. Lelo. Problème na yo. Jésus a sauté yango. Pour aller au-delà de tes limites, au nom de Jésus-Christ. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Jésus, aza, au-delà, yaba limite na yo. Oh, Nzambe. Jésus, aza, au-delà, yaba limite, ya famille na yo. Bien-aimé, Jésus, aza, au-delà de tes limites.
Bien-aimé dans le Seigneur, ya on a bonné na bolingo na Nzambe. Bien-aimé to komi na moment oyo to lito bonde la suko Nzambe. Afin que Nzambe asala osusu bolamo. Afin que Nzambe ale kasuko monisama na kati ya bomo na yo. Oh bien-aimé dans le Seigneur, na lingi ozonga kati na yo. Na lingi ozonga kati na yo. Bana ko ba ko méditer maloba ya lelo. Solution eza pa ya Jésus. Ata batu basali lenge nyinyi. Mena ko bisa yo solution ezali pa ya Nzambe. Ata batu basali ndenge nini. Ata batu bakangi yo. Même mutu afongolaka. Ezali Jésus Christ. Yangone ko bisa yo ko bangelo kote. Mutu akofongola yo. Ezali Jésus Christ. Ezali Jésus Christ. Oh bien-aimé dans le Seigneur. Batu bako sala ndenge nini. Bien-aimé, bayebi yote. Bayebi nzamba sakat na yote. Bien-aimé dans le Seigneur. Yana bonya boyo na Nzambe. Et pa yo zali. Nango zonga na concentration katina yo. Potango toko bondela. Otombola mongongo. Obondele pa ya Nzambe. Nzambe mimoni sama. Na kati ya vina yo. Banako ba kozonga kati na yo. Banako reze présence na Nzambe kati na vina yo. Banako ba kolomona message nini bibi na kati na mokolo yopona yo. Ezana batu. O bakomona lipambo likati na yo. Bakotiko bakokende. Banako bakomona. O Nzambe akosala kati na yo. Ekomema division. Banakomona ete Nzambe. Ndi azala makoki. Yakomema solution na kati ya vina yo. Banakomona ete Nzambe. Yenda komema solution na kati ya vina yo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nalingi siko na kobonde la Nzambe. Banda ko ebisa Nzambe. Banda ko bete Nzambe na ngai. Na ye epai na yo. Bien-aimé na kati ya vi na yo. Batia ba makambo moko na vi na yo. Oyo ezosala ke ozala ndenge ozali. Ba deposa makambo moko boye. Soki bakanga esika moko boye. Ngana ye kosenga epala yo. Tobongele pa na Nzambe. Lobaka ka Nzambe. Makambo batu batia na kati na vi na ngai. Nazana besoin koyeba te. Soke wuti wapi. Lobaka ka Nzambe. Yaka opikola. Yaka opikola. Oyo Nzambe otia te na vi na ngai. Au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé tozobondela. Prions au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Tombola mongo epa ozali. Sala prière agressive. Loba Nzambe. Batu batia biloko na vi na ngai. Na bana na ngai. Nzambe. Yaka opikola yango. Au nom de Jésus-Christ. Ma communauté c'est que Dieu n'a pas planté. Il sera déraciné. Démantelé. Démantelé Nzambe. Bien-aimé tombe na mongo epa ozali. Banda kozwa délivrance na prière oyo. Loba Nzambe. Batu batia na kati na vi na nga. Besika bakanga ngai. Esika bakanga ngai. Nana zo provoke nga na zala boye. Nana za origine boye. Loba Nzambe. Nazala bezo koyeba lisusu te. Mais na ye pa na yo solution. Banda kopikola. Au nom de Jésus-Christ. Nzambe. Batu batia. Ba désordre, ba discorde, na vi na ngai, kolela, kozanga, dépense inutile, Nzambe, felia, échec Nzambe, oyo batia Nzambe, ya yo tiango te, eko senga Nzambe, banda kopikola yango, na kombo na Yesu Mesia, papa banda kopikola yango, na kombo na Yesu Mesia, oh Nzambe na bikamwa, papa,
nazakobela bobele pana yo nzambe oyo tia te na kati ya bana na ngai ya ndako na ngai nzambe papa na yekolo yondo pesaka solution papa balako bakopikola yango kolo na kombo de ce Messia oh nzambe na ngai nazolela kaka bobele pana yo yawe tikete nzambe yo banako bakopikola na kombo de ce Messia lui Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé yoka na kati ya bato so bazotala yo bazoloba mwana oyo pona nini azoumela boye bato bazotala ke mwana pona makambo ezoumela nani yango akanga ye nani yango asala ye boye bato bazoloba ndenge wana na vi na yo babi mwana oyo nani asali ye boye nani asala ye boye azala boye nani asele po aumela boye bien-aimé bato bazoloba na yo kobisa yo na kati ya prière oloba nzambe le temps est arrivé. Le Nzambe, le temps est arrivé. The time has come. Oh, for you to see your change. Le Nzambe, temps est arrivé. Gloire na yo kita katina vinanga. Oebisa ki ba disciple. Olobi ete non. Ezapona bisala na Nzambe. E ganga na vina boto. Le basiko Nzambe. Bato ba ebingai. Ba pesanga kombo. Baloba pona ni mwana oyo azoubela boy pona ni mwana azo souffrir boy le banzambe ezala bosenga sikoyo gloire na ye kita katina vinanga prions au nom de Jésus-Christ alléluia bondele pa na nzambe bien-aimé ozana bezoluka solution pa na motote et pa na Jésus-Christ et pa yo zali bien-aimé tombola kaka mongongo ozana makoki ya ko déclarer pe comme kokisama na vina yo le banzambe tikete nzambe na ngai gloire na yo est arrivé na vie na ngai prions au nom de Jésus-Christ alléluia zambe na zako senga na ye pa na yo nzambe ko engagé yo nzambe na kati ya bitumba oyo Père de gloire bato bazoloba pona tina la vie na biso bato bazoloba pona tina la vie ya pepe na yo zambe ngala ekoloba ete le temps est arrivé pour ete gloire na yo ekita Zambe tikete gloire na yo papa et kita kati na biso nzambe na kombo de ce Messia alléluia Seigneur Jésus-Christ bien-aimé naza kobondela pona yo nzambe na ekobondela pona peuple na mokoksi na bilaka na nzambe ya koengage yo nzambe na bitumba na bango na koengage yo nzambe na kolela na bango na ko engagé yo nzambe na ba santé na bango na ko engagé yo nzambe na kati ya problème ezotungisa vie na bango nzambe epai bakanga bango nzambe pasi epai euti nzambe origine epai eza kouta nzambe toza na besoin koyeba yango te me nzambe toyepa na yo po yo pesaka solution nzambe tika topesa solution Nzambe naza kobondela yawe tikete yo pikola oyo nyonso ezali ya yote na kati ya bomoi na bango pe na kombo de ce Messia Zambe mone le Père de gloire naza kola bobele para yo nzambe oyo nyonso ya yote nzambe papa tigeza na pikola manzambe na kombo de ce Messia mo sant na lola kolo na eko s'engager yo nzambe papa batu moko boye nzambe baza na problème ya organe ya nzoto na bango zambe yo oza au-delà zambe sauter bango sauter ma problème wana na vie na bango glorifier comme on kozali nzambe papa to pamboli yo to bandaki na yo lokola alpha zambe pe odemele so lokola Emmanuel et nzambe oza kosura so lokola omega père to glorifier comme na yo nzambe ko recommander nzambe continuité à semaine on a maboko na yo zana biso tambola biso na comme ce Messia ban solo kola monotolobi merci Seigneur Jésus-Christ amen bien-aimé tika nzambe apambola yo nzambe amona yo nzambe asalo bolamu epa yo ozwami bien-aimé ko poussa na présence na nzambe eza pona bolamu na biso pona bolamu na yo nzambe oyo azolobela biso aza ko préparer na 4 na semaine oyo ndenge ko tambola ndenge ko zana yango e bien me tambola 4 na yango okomona loboko na nzambe
Bien aimé, moto yo miso za kokufa. Mais atambo na maloba na Nzambe, ayebite maya siloza plasini. Mais atambo na maloba na Nzambe, pe a glorifier comme na Nzambe. Tambo na maloba oyo, solution na yo, eza pa ya Jésus. Tambo na kat na kondima. Méthode ya Nzambe eza différent. Oazo sana ndeko, oazo sana leki, yango tezo sa kat na yo. Et pas na yo ako salon na ndenge mosusu. Bien aimé, nazo yebisa yo, lipambo na Nzambe kat na vi na yo, et comme ma division na bato ebele. Mais bien aimé, yeba kaka, Nzambe asala au-delà de nos limites, au-delà de nos blocages. Tika Nzambe atambola na message oyo, na semaine oyo. Oh Nzambe apambola yo, pambolama. Partagez le message oyo. Dans le nom de Jésus-Christ, bye bye from now. Que Dieu vous bénisse.